Vous autres les jeunes, que ce soit une jeune fille, que ce soit un jeune garçon, ba mama ba tata, bino bozali na kilo moko kosekana te. Na kati na mokili mwa biso na butu olakisi ngai likambo moko nakamwi e nayebi te ndenge nini yo olobili yango mpo na Conférence nationale souveraine. Olakisi ngai 3, 5 et 15. Nakamwi, nayebi te ntina malamu nde olakisa meme na ngai te, kasi bana no bazali ebele awa, lakisa bango chiffre 3, chiffre 5 et chiffre 15 yango elobi nini, pamba te biso tozali na biso bakufa miso. Na maloba ya Papa Fumalongo Papa Diangienda Kuntima. 2023 tokobandela na nini? Bambuta oye, tokobandela na zero. Bongo be bongo te. Sikoyo bolobi nini? Totika mabondeli? Tokosala nini? Po zero wana tokobanda alire mosusu ya kitoko ebanda. Bongo pe bongo te. Likambo na biso ekenda bato mwindo. Yango balobaka ke bino mpe boza na Nzambe na bino, bino bolandaka kaka biso Nkolo Yesu. Wana eza ya biso, po te ya biso makambo ya Kimbangu, kasi Nkolo Yesu te. Baza na raison, baza na raison. Yo olingi na Yesu abiki mona meso. Bayebi biso te mosala osalaka pozonaka bato kimona meso. Yo olingi na Yesu abiki mona meso. Bolanda kaka soko esika bazali kopesa discours ah, eh, Simon Kimbangu soko balubi yango bamosusu balali mpongi sur le champ. Mpo na nini nkumbu wana hey. Kasi na nkumbu na Yesu bazali makasi bango nyonso to Yesu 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 hey. Eh, moto ndombe Yesu mokolo mosusu ntango makambo wana ezali secret nano jela tokoma na le 12. Chance moto mwindo toza nango mais tozo profiter nango te. Mais Nzambe ye moko kaka moto ayebi makambo nyonso ntango nini.